Bonjour, bonsoir na bandeko nyonso oyo balandaka biso na kati ya Isaki News Television. Napesi bino nyonso mbote. Eza wa bino Jose Yungo l'homme simple, losako na mutu nyonso, losako na yo BL Image, losako na yo mama Karine Lutsala patrona, losako na yo eh, Vero Meya na kati ya Canada, losako na yo eh, mama Vicky Sifa losako, nabosani te yuyu yuyu losako na yo na Autriche kuna vraiment boza ebele na oyo nabosani te eh, sponsor numero 1 mama Rose losako na yo eh, bandeko Jose Yung l'homme simple akenda kozwela bino ba information to batu bayaka pe bapesa biso ba news ndeko toloba yango avant kolala pe avant kobima tomitikaka epai ya Nzambe tata oyo akela mokili oyo po mokili eza ya kobeba bandeko mokili eza, ya, eza bien te Mokili eza bien te boyoka eh biso tolalaka yoka jeune fille oyo bozomona oyo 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 nazola oyo natiela bino oyo makambo alobi akoti na ndako wana akota ndako ya quartier mobimba aluka bato yango ntango mosusu moto alalaki bie alamuka boye oh, awuti na kwe kosomba lipa akwei akufi Yoka makambo ba ndoki basalaka na butu ndeko. Yo moto onegija Nzambe. Ah, ngai nako prier te, ngai euh, nako developper mingi te. Boyoka ye moko, boyoka ye bongo tozonga awa après toya koloba. Papa na yo kombo na ye nani? Bongo mama? Mama kombo na nani? Bofandi na balabala nini? Oza na numero ya telefone na bango? Eh? Soki tobimi awa tokei epai na bino okoyeba. Sikoyo okomi awa ndenge nini? Apesaki yo mosala nini? Eh? Sikoyo oyaka ndenge nini mpona kokɔta ndako ya bato? Baluki puku baluki puku akoti sikoyo ntango akota akosalaka mosala nini? Ah. Sikoyo akotaki awa heure nini? Kaka mingi te. Okotelaki ye ndenge nini? Kaka puku yango? Okotaki lokola moto obie lokola puku? Sikoyo ntango okoti awa lokola puku, makambo nini eye kosala kokoma awa? Nakoki te mbala moko nzoto eyo elemba ngai nde kongo ya atindaki nga mpe nakoki yango mpe te nakoki kosala yango mpe te. Kosala yango nde amfutaka ndenge Olobi? Eloko oyo ya na ye atindi ye asala akoki kosala yango te. Omfutaka ndenge nini? Osala yango ndenge nini? Zela papa atindi. Sikoyo yaya yango atindaka yo osala. Sikoyo ndenge oye awa Atindaki yo osala mission nini na ndako oyo? Loba makasi. Oyo nafute bato baza sikoyo faible oyo nata na ndenge bazali hmm. sikoyo nakende koyebisa sikoyo nata sikoyo ye sikoyo aprofite ah, so aboma moto yango eyebika ye so aboki ye maladi ye kaka ah. ye ashinaka donc ndenge eza soki atindi yo ye koafute bato. Omoni ndenge ezali. Soki oyo ayaki na oyo boye. Oafute bato okoki kopesa rapport epai ya Yawe atindi yo. Soki omoni ke bato wana ye alingi asala oyo akosala soki baza faible, c'est ça non? Eh. Bon, sikoyo mingi mingi ntango yo okendeke mission yango biloko nini osala na ndako ya bato? Naki nayebisi yaya biso yaya na biso sikoyo ye mosusu akoboma moto yango ye mosusu mpe akoki ye mosusu apesaka nga mpe bakisi moko boye nake liboso porte na bango boye bokela bango kisi liboso porte moto yango abima ntango anyata kaka kisi yango boye bango avimba. Oza sur ke okoti awa lokola puku? Eh. Okoti awa lokola puku. Sikoyo nguya nini okuti awa? Okoma boye. Eh, sikoyo ntango okoti lokola puku osatire nini na ndako oyo? Eza mabe? Mabe na ndenge nini? Hein? Satire moto eza mabe. Sikoyo obengi yaya yango oyebisa ye kendo makambo otindiki esimbi te. Okopesa biso numero na ye? Naza numero te nde aza naza aza deja oyeba aza kita ata deja atala alandela nga nde azala bongo. Azomona deja pe basi ya makambo ebebe yawa. Eh, ayebi deja. Ayebi. Eh. Sikoyo yo bobomaka bato nyonso? Hmm? Azala libota na ye, azala libota na yo te, bobomaka kaka. Mama biso kuna papa biso deja kutu toboma bango. Oboma bango. Donc ata moto nyonso okoboma ye ata aza famille na yo te. Hein? Bobomaka. Ata ya famille na yo te obomaka kaka. Soki obomi osalaka nini? Soki obomi bosalaka nini? Tolia bato yango. Ndenge ezali awa, la première des choses, ye asambelaka te. Voilà. Tozongi lisusu na studio. Bandeko, boyoki bino moko. Jeune fille oyo bozomona akotaki na ndako oyo bomoni wana, akotaki na comme mpuku. Akotaki lokola mpuku. Ntango akoti mpo aya koloka, aya kokanga ba chance, aya aya ko kobloke bato. Libota wana bazwaki temps na bango ya ko prier na famille, batiki bakale ndako na bango na prière. Balobi mutu nyonso akoya awa akozala confondi, ezala yo ndoki ya libota, ezala ndoki ya balabala, ezala yo nani. Bablokaki libota na bango na feu devorant na bonzambe. Ya ye amoni eloko te, moto esali ye azongi mutu normal, bakangi ozosala nini? O oh, naya koloka bino. Ye wana mutu apesaki ndoki nani? Yaya na bango. Ba detail bolandi. Mokili eza ya kobeba ndeko na ngai. Kozwa yango maseki te. Mokili eza bien te. Bima prier, kota sambela, yango nde ebombaka biso. Losambo nde ebombaka biso ndeko. Naye ko exhorter yo losambo nde ebombaka biso. Boyoki makambo esamaka na butu tolalaka. Bino moko boyoki ti. Po ntango mosusu bolobaki o oh, boye boye. Toyelaka bino ba evidence oyo po efongola biso nyonso. Temps eza mauvais. Yango nayemba ye un temps pour toutes choses ndeko na nga. Salela tango. Bato bakomi mitema mabe. Yo ntango mosusu ndenge osala TikTok na yo wana to osala okanisi ke bato balingako balingako te. Ndenge olataka tumwa barobe, olataka mwa bapantalon oyo ya kosere wana na basaki no ya baguti ya banini tu, ndenge bino basi bozalaka, okasi bato balingako balingako te. Yoka makambo baya kosala na butu, yoka yo moko oyoki ti oya aloba l'homme simple, moto alobaka yo moko oyoki ti. Mokili eza mabe, mokili eza mabe ndeko na nga, naye koexorte yo ya ofele nga eloko kaka osalela ngai, abonnez-vous na soki nano osabona te, partage video, like de eloko nasengi ka yango wana. Me napesi yo ke priaka avant obima, priaka avant olala, priaka avant ozonga. Nzambe akobatela yo, Nzambe akoprotege yo ndeko na ngai. Yoka biso tolala makambo esalamaka. Abongwana ne mpuku, aloka quartier mobimba, aloki. Eh! Nzambe na ngai, nayoki na somo na kolela. Bakangi ye, ye moko azoloba à l'aise mpo ere akoti na ndako wana ayoki moto mpo bamibombaki na priere, abaluki mbala moko mutu. Oyoki ndenge alobi ya na bango moto atinda ya na bango kutu akebisa, alobi jour soki oke te, soki natindo oke koloka quartier mobimbo te, ekobalukela yo na oboma yo. Yango ye mpe akenda, baboma papa na bango, baboma mama na bango. Lelo abaluki mpuku, bakangi ye. Ndeko, mokili ebebi. Merci beaucoup bandeko nyonso baolanda video oyo, bopartage, bolike, on est ensemble. Ezaki ndeko na bino José Yung, l'homme simple. Soki Nzambe Yesu Kristo aye te, tokutani na mbala nsima. Bye bye. Mokili yango moto asala yango abetela yango tolo boye te, me yo ozwa mokili omatisa yango na moto mpo na nini ndeko? Eza nini? Kitisa yango ko, okobeta tolo mpo na nini? Ye moko akela abetela yango ata tolo boye te. Il est temps pour toutes les choses.